Mbote journaliste nazali musali ya Nzambe ndenge tioloba kombo na ngai ezali musali na Nzambe évangéliste Muluba Mudiango Severin na bato bayebi ngai nauti na likolo te na kwei nazali pasteur oyo nazalaki formé na musali na Nzambe azaso invité apôtre Dédé Sikatenda Yadi Jacques molimo ne pe malakimia place azali wana azali papa na ngai ya molimo oyo a formé ngai na musala ya Nzambe kombo na ngai na uti opesa bino yende muta formé ngai na tamboli mingi na musala ya Nzambe tango azalaki en vie na kei na Matadi na kei na Boma na kei Mwanda kuna nyonso eza d'église to fongoli na kei na Kikwite na kei na Gungu Kandala Mukedi ezali bamboka onga na tamboli ezali mingi moyena tanga nyonso azeli pona musala na Nzambe mais Nzambe asalaki grâce nazongi na Kinshasa awa pe kola suminga ipo ete nazwa pe ministère na ngai église na ngai oyo nazosala musala kombo nango temple de Jésus-Christ de Nazareth le grand roi et lion de la tribu de Juda, le grand Dieu dans le monde et sur la terre. Eza mission yeso apesi ngai fona tambola monde entier kobanda na Kinshasa nde na Kinshasa a tozali na précise na avenue Niemba numéro 38 na Yolo Nord soko za na Kapela utunika ka avenue Niemba numéro 38 bis na Yolo Nord kuna okokuta ngai to kokuta bana Nzambe bazali wana ebele o Nzambe si afongoli tozana kilte tubandaka chaque jour na tongo chaque jour de 6h à 7h tozaka na kilte matinale de 6h à 7h chaque jour du lundi au samedi dimanche nde tozaka na kilte na biso ebandaka na 8h30 11h30 12h tosilisi mwana Nzambe nyonso azongi epai na ye. Je pense moi muke na koluba nanu pona présentation yango. Bon, pasteur Muluba ezali kombo na ngai, ezali kombo ya famille. Ndenge na kopesa exemple ba kombo lokola famille Sikatenda, moni ke ezali kombo na bango ya famille. Ndenge ngai pe kombo na ngai yango na famille, pasteur Muluba. Ezali Muluba ya kombo. Me ya ndinga na linga koluba te na zamu Yesu. Wow. Bon, en fait, na comment expliquer peuple de Dieu. Ukabwana c'est trop dire. Ukabwana c'est trop dire. Mais na kolubana mukuse te tanangai ekoki. Parce que omoni muto atinda kabiso eza Nzambe. Soki singo ngano ekoki apesi yo message, okolinga o exercer message wana. Donc tanangai ekoki déjà depuis le 17 août 2018 déjà nazwaki mbela ya Yesu ebisaki ngai fona tongela e temple de Jésus-Christ de Nazareth le grand roi et lion de la tribu de grand Dieu dans le monde et sur la terre. Donc ta ekoki nde tindi ngai na banda musala na ngai. Bon polémique penza pona biso basai na Nzambe eza trop dur biso to zalaka na polémique te. Donc eza nde tananga siko ekoki ndenge ta ya ye prophète nema ndenge otolobe kokaki ye pe azosala musala na ye ngai pe tana ngai ekoki nazosala musala ya Yesu. Merci vraiment pona épingler likambo ya Job ba na Nzambe bozola na ngai na lingi na on a faire voir bino moi liloba moko yeli ngai na question oyo journaliste ameki kotuna. Je pense il faut que l'ongolaka si tout biso basali na Nzambe to longolaka kombo wana ya ba polémique tuza bata ba polémique te futo longolaka yango biso to tindami na musali moko Yesu ministère onga nazwi yango epai ya Yesu parce que nazaki nanu former na mutu nazaki former ndenge noto bisabino epai ya musali na Nzambe apôtre Dédé Sikatenda Yadi Jacques ilombelwa molimo ne pema na kimia yenda forma ngai na musala oyo ni kolobete nazali mwana ona bimi na libumu na ye. Alors tana ngai ya musala ekoki message na simbi na munoko na ngai ezali nini mukolo nazozwa message ya kotea sango malamu ya Yesu Kristo ya Nazareth azali grand roi nkola yebisi ngai à travers son esprit saint était
nalakisa na batu ete banzambe nyonso ya mokili oyo baza mikie. Banzambe nyonso ya mokili, soki osambelaka nzete aza muke, soki osambelaka nini aza muke. Don nzambe ya monene ezali Yesu Kristo ya Nazareth, oyo azali grand roi. Yenda azali grand roi pe nkosi ya libota na Yuda, yenda azali grand Dieu. Alors soki yo koluka ye na nzela nini mepai nanga révélation ebisinga na yebisa batu ete yenda azali nzambe monene, ye pa azali mokonzi monene. Ndeko toko débattre sujet oyo mokolo mosusu po boyeba quand est-ce que azali kobenga ma grand roi et quand est-ce que azali kobenga ma grand Dieu. Toko évoluer yango, mais soko lingi ozwa na mokuse okotanga pe Psaume 95 obandi yango na 1 à 3 ndoko mona makambo oyo. Alors pona zonge na mutu ano na likambo ya Job, omoni na kopesa mwa likanisi tokoki kobanda likambo na katikati te. Futo bandaka makambo nyonso ne bandeli. Omoni évangile tozote ya bino lelo, tozote ya bino évangile po ezana batu oyo baya pe liboso na biso basalela nzambe yango. Alors entre autres na bato basalela nzambe ndenge chotanga Moïse, Job epa za na kati. Ozomona Job aza na kati. Alors epa ya Job lelo na ko faire voir bana na nzambe parce que pona nini même Bible lobi na biso na mukanda hébreu, sokotai na mukanda hébreu 11 okotala na likambo etali foi nkola zo sunga biso ete tolandaka kondima ya bato ya kala. So na personne ya Job tozana makambo mibale ona lingi na bimisa wana. Likambo ya liboso l'intégrité ya Job, nzamba bengi un intègre, et likambo ya mibale oye simba nzoto na ye. Ça veut dire que l'épreuve que Job a passé. Donc si tu parles sur l'intégrité, qu'est-ce que Dieu nous apprend na likambo etali Job? Donc nzamba linga lakisa biso ete biso bato tondimeli Yesu ya Nazareth azali grand roi, pe nkosi ya liboto azali grand Dieu lelo. Soki tolingi to imiter nzambe na nzela ya Job, nzamba zo senga biso ete tozala ba intègre. Tango za intègre, intégrité ezo sengete mutu azotambola alima liboso ya nzambe. Dozo tambola malamu liboso ya nzambe. Tango za intègre ko bosa na te ete épreuve pe koyela yo. Pozo mona lelo na mokili, soki mutu aza malade masumu. Soki mutu azui pasi masumu. Or tozo bateke non intégrité pe wana ndezali teme mobimba to prêchaka bato foi et épreuve. Eli kolobete Job azaki na foi et pas ya nzambe. Atambolaki malamu liboso na nzambe, mais épreuve yelaki ye na katia intégrité na ye. Esimbi bozwi na ye, esimbi santé na ye, esimbi bana na ye, esimbi biloko na ye nyonso. Mais eloko na kumisi nzambe na vie ya Job, Bible zo bisa biso nini? Ete malgré nzoto na ezalaki touché, mais nzamba pesi mobeko ete ame na ye ezala touché te. Omoni eloko nga na sepeli mingi pa ya nzambe na nzela Job. Qu'est-ce que cela veut dire? Que lelo yo mwana na nzambe wana droit nzoto na ezala touché, mais ame na yo po ezala touché. Ordre mutako pesa yango eza nzambe. Peut-être ozolanda ngo za na hôpital oza maladi, foi esili, omona ga kombo liwa. Po to ebete mutso aza na hôpital amona ga liwa. Menzoka ni nazo yebiso yoka na yebisa yo. Yo mwana nzambe ozolanda ngai. Soki to kolanda foi ya Job, yebete Job alaki touché na nzoto na yi. Mais kombo liwa eyaki te pona nini po nkolo ye moko apesa kinzela ya liwa te. Yango mona Bible lobi to banga mutu oyo aza kozwa na nzoto ya mutu na molimo amemi yango na liwa na malita. Mais to banga te mutu abebisa ka nzoto. Ça veut dire que nzoto ya Job ezalaki touché na diable. Diable a touché ki yango, mais ame lokola zaki na pouvoir ko toucher yango te, a touché ki te. Et même lelo yo mwana nzambo zolanda ngai, peut-être ozalaki na bozwi na yo. Et simbami, peut-être ozalaki na santé na yo. Eza ya ko simbama, peut-être ozalaki na ba camarade tout ba kima yo, peut-être ozalaki na bana, moye ko sutuka te bana ba kufa,
mozana kati ya liloba pe ozobanga nzambe okoloba me yango nzambe yango ngai naza na boyenge ebele ndenge nini nzoto boye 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 non nayebi biso ete sima ya kotouche yo nzoto sima ya diable kotouche vie na yo nazomona bénédiction double na vie na yo parce que Bible bete Job tango mekamaki nzambe azongisi bénédiction na ye deux fois yo pe place ozali moi je crois ete soko zala ki touché ezala musala na yo ezala santé na yo ezala commerce na yo tout ce qui était touché na vie na yo à travers Jésus de Nazareth le grand roi moi je crois vie na yo zonga double na bénédiction santé soko ezala ki bongo zonga double soki misu na yo et mon acquitté moi je crois tout comme mon bénédiction double na vie chrétienne na yo. Amen. Merci beaucoup. En fait, nakomeka kobimisa moi question na ba paramètres mais mi balé misatu. Premier point il faut yebete musali na nzambe. Musali yo ya nzambe tango azui mission. Mutazui mission eza musali. Eza mwana te, eza pe mwasi te. Mwasi na mwana bazo bénéficier na grâce wana et pas ya musali. Premier point yango wana. Deuxième point il faut yebete Yesu azalaki clair. Yesu azoloba nini? Yesu alobi moto akozala na munguni abobele batu ya famille na ye. Peut-être parmi bana, peut-être parmi mwasi, peut-être parmi bandeko. Ozomona. Donc na minute faut bete tango musali na nzamba azui mission, ministère ya musala. Diable a utiliser même moi sinaye au détruiment ya musala wana. Deuxième élément ko peut utiliser moi na naye au détruiment ya vision. Parce que eloko ni tozo senga. To senga kanzambe o ya tindi basali a aider bango. Et grâce au bango bazui bana na bango bazwa basi na bango pe bazwa. Là c'est premier point yango wana. Alors troisième point on a lingi na lobalisus pour na likambo etalete bana ya basali na nzambe ndeko. Omoni diable diable ndinga zana ifuto yebaka yango ete tango azoya na mission na ye ayebaka teke non oyo nazomeka to na kokotela azali mwana pasteur to ona kokotela azali mwasi ya pasteur non diable service na azali abundisa mutu nyonso ezala pasteur ezala mwasi ya pasteur ezala mwana pasteur diable azana droit à convaincre ye pour souci ezali nini a dépouiller to ameka ko piller bateau bazokende na vision ya paradis azongisa bango na enfer na mokolo esambisa lobake na lifelo bango nyonso alors na bateau ya zobundisa na pasteur azana kati na bana pasteur bazana kati na mwasi ya pasteur azana kati alors ozomona eloko wana bandeko na ko épingler eloko wana pona na yebsoki na okena ba paramètres mo ebele fo ba na nzambe baye bakete likambo etali komeka ba mabe ya ba basi ya ba pasteur to ya bana ba pasteur ebandi kaka na tango na biso te si na bible ezali na bible ezali na kopesa exemple soko tali na kopesa exemple moko ya mopuse kaka likambo ya Job to okeni su kote mususu te mwasi ya Job na bana Job vi na bango ezalaki ndenge nini pozo mon eloko wana ekomi na Congo ba pasteur lelo ba fingisi biso ba pasteur lelo nde bazoboma base ba pasteur lelo mais papa Job azaya ba lelo mwasi ya Job azaya lelo mais soko tai na Job wana na Job te tanga mobimba koyoka mwasi azobisa Job nini finga nzambe te mais soko ezalaka basi ya lelo mbelelo bami eloko wana tozomona même ba journaliste bino ba journaliste comme il kamuzuzu ba bomi mboka ezali ba pasteur mais pasteur moko yo mona président de la république abate pasteur moko pete yo moni ministre awa mais kombo ekomi kaka banani ba pasteur non papa na mukuse na koyebisa yo te komba na biso eza na diable soki mukolo wana na komba na biso eke mwasi ya pasteur alongami to bondela pona ye nzamba zongise na nzela soki mwana ya pasteur pa alongami to bondela pona ye nzamba zongise na nzela po bible ko samete bino bato bazali makasi bo bondela bato bazali faible. Je pense na moi question na ko répondre au mot. Bon, nakanisi angle auto kenango na ko expliquer ngo na selon ndengo lobi parce que question na moni et parler nanu na likambo etali message. Deuxième point, au parler na likambo etali confinement. Troisième point mabonza.
Alors on a aussi maintenant le premier point ya message. Je pense aux hommes eloko likambo etali COVID-19 oyo soko kotuna bana na Nzambe o bayaka na temple de Jésus-Christ de Nazareth le grand roi et lion de la tribu les grands dieux dans le monde c'est la te bako ebisuete bango bayibaki likambo avant yango ya bayibaki yango avant ya wana témoignage wana ifo na bango parce que ngana za musali parce que Nzambe déjà a solola ki na biso. Je pense qu'il faut un mois avant likambo ya tozala ki na matinal tozo bonde la banzembo ekendaki makasi pe na kata ki prière na lobi na bato molimo na Nzambe za ko yebisa ngai eza na maladie moko zo ya me bako benga ngo épidémie kombo eko tambola mingi boko yoka épidémie na ba télévision na ba journaux eko lobama partout mais loko nini nkola yebisa ki ngai faut tozala ka clair na message ya Nzambe albi maladie wana ezali eloko moko esalami na monde ya ténèbres pona kozwa ba âme ya bana na Nzambe mais bino nyonso bondimeli Yesu Nazareth le grand roi bobanga te ataku tokutani na mutu wana za na yango Nzamba ko protéger kozwa yango te bana ya Nzambe na kati ya temple bayebi likambo te si Nzamba lobaki yango alors Nzambe tanga lobaka likambo na ye ekoya kakaka mona tokangami biso na confinement na kati na bandako je pense tout ça là qui moi programme awa été moi na Nzambe nyonso place aux ndako faut luka kelongi Nzambe ko bondela alors pona likambo etali mabonza ndeko omoni likambo ya mabonza na Congo nde pozo mona Congo ezamboka mo tozo kwa ko définir yango te na Congo ndozo mona likambo mabonza ezaka na problème na Congo mais soke na Israël makambo ya mabonza eza normal po bayebete ewuta na likanisi ya pasteur te eza mobeko ya Nzambe na bango Nzambe nda pesa bango ordre wana tino zo monete pona bango etali confinement te na kopesa exemple moko facile Moïse a uti na bana Israël en Égypte ba komi na désert je dis bien na désert maïs zalaka te na désert bilang zalaka te na désert commerce salamaka te mais Nzambe a ordonné Moïse abi Moïse yebisa bana Israël ndenge bazali wana baya na ba or na bango bato ba poso nyama baya na ba poso ba nyama baya ko sala offrande epai na Nzambe na désert je dis bien mais papa soke zalaka na Congo awa mbele ba journaliste ndenge bozana bino nyonso mbele émission na bino ezaka yango wana mbele bino nyonso mokomi kaka na désert ozomona ngana comprenaka congolais mingi nazoloba particulièrement congolais pona nini congolais soki biso tozalaka keno toza banganga ato sengi tol na ba journaliste ba ko appuyer ekutu ba ko bakende ko pesa nganga na ba tol kende ko pesa ba kicha sengi yo pona nganga mais soki komi ko talela Nzambe be mission komi nini omoni ba ko mochana ba numéro na C mais papa offrande uti na pasteur te ezali kanisi ya pasteur te offrande ezali kanisi ya Nzambe Nzambe nda lobaki ete soki na pamboli yo na biloko na pamboli yo longola mususu yelanga offrande biso ko tozo pesa offrande ya mbongo mais kende na Israël esika Nzambe yango uti ba pesa kana ba bibwele bazo pesa zo mona mutu so yena ba ngombe ko pesa pa ya Nzambe donc ozo mona ndeko na ngai journaliste na peuple de bozolanda ngai tolongola likanisi mususu ya kosala comme si que offrande yozo ya kopesa ngo kaka na pasteur non zana na makanisi te offrande na ke kopesa pa ya Nzambe ya liboso yango wana deuxième po lobi na confinement mais na confinement pe ba na Nzambe balia kati bazolia zana mutazola la nzala te to bazo continuer chaîne te soki Nzambe wana zo kanza bango tout na confinement mais soki pasteur alobi ete na kati eloko wana pesa dime mabeza ko dime pasteur mutalobi yango te so ta na Malachi 3:10 mutazo pesa ordre Nzambe oya na dime eza pasteur te alors lokola Nzambe amona na kate biso ne toujours représenter ye mais papa yaka na dime na yo pona chité tala Yesu abondeli mutu ya mbala tango abondeli mutu ya mbala ayebisi nini kendenge na bondele ko yebisa mutu te mais kende na église tia offrande po ekomama na mikanda ya Mose
ete soki moto apetola mina mbala il faut azwa offrande apes. Mais papa soki eza na tango na biso yo yebisa mundi bonge non ndengo sali bo ekende na offrande mais comme si jaba journaliste na télévision et comme si j'ai abato Kinshasa ba lubango. Donc eza ne loko moko te pasteur akosala o euti libanda ya Bible offrande lobama na Nzambe Nzambe po apesa offrande batala ka tante okozala malade okopesa offrande parce que eza ya Nzambe okozala pe na confinement okopesa offrande parce que Bible ne muto imposer yango. Je pense moi mokena. Bon, en fait, na kolobana ba peuple de Dieu, que ceux qui biso tolobi si tout nazo lobana na point où etali maladie ou épidémie ou etamboli ya COVID-19, na kopesa toli boyi. Je ne crois pas que munganga akoyika koya koyebiso ete maladie moko boyebimi doit po kaka kosa yo non. Biso toza basali ya Nzambe tozo sunga bino ete maladi wana ezali mais tokopesa ngo ampleur te mo lokola yango eleki Nzambe te ezali mais Nzambe pe aza yenda zolongela biso yango. Alors soki mutu akobima na télévision parce que azali politicien po ameka ko dramatiser likambo na ndenge ya politique na bango wana etali bango mais biso basali na Nzambe tozo biso te maladi wana eza prévane boza komona na mindele ndenge nizo ravager bango. Alors soki munganga yebisu ete po maladi wana ezwa yo te esengeli osala boyi mais ndeko eza Nzambe nda sungi parce que na koyebisa bino ete même munganga aza musali ya Nzambe. Shirashid azoloba na maloba na ye parce que Shirashid azali musali ya Nzambe alobi boyi ete Nzamba pesi munganga mayele ete asala mbuma ya kisi po na nzela ya kisi Nzamba bikisa mutu. Ça veut dire que munganga za musali ya Nzambe. Juge azape musali ya Nzambe. Même nga pasteur naza musali ya Nzambe. Donc soki na yebiso ete maladi wana ezali. Alors ba mesure nyonso ba pesi biso préventive o ko salisa biso ete to mi batela na maladi wana. To sa yango. Ba lobi kopesa mbote na maboko te. Ndeko kopesa te. Kozala na tembe ya nzombo te. Nzombo azalaki tembe bakangie na ndobo olalongwa yazoloba mafu tiba chai na ngai ndenge moko pe yo so kozala na mafu okoya kozwa maladi wana. Alo mi batela Nzamba batela yo olingi azwa biso tozali na Niemba 38 bis na Yolo Nord oyo tuni kaka kotoso tunika nazuluka église ya papa pasteur Muluba bakoya kolakso parce que Nzamba zo sala misala makasi ba miracle ezali makasi to musunde to kolaksa bino église na makambo susu soko lingo zo biso yaka wana na Niemba na Yolo Nord olingo zo ngai pe numéro de téléphone na ngai eza ko bunga te 081 83 44 782 nazongeli 081 83 44 782 mususu ozwingai na Africell 09 ou 090 090 73 51 919 olingo kutana ngai okosola na ngai osana problème ya maladie ozo tungisa yo mbasu maladie nini ozo déclarer incurable Yesu Nazareth grand roi penko selibota na grand Dieu azobikisa yango yaka tokobondela yo kola kobikisa yo kolo apamula peuple de Dieu na temps de confinement bozala na kimia na yebi ete kala mingi te tozozongela kokumisa Nzambe na biso kolo apamula moko na moko. Merci.